Salelio, Kubatila Kimia, Esengo, Elonga, Oyata Bisika, Tinabongo Inayo, Kinoko Komiso Katina Bisika, vraiment Sembola, Mongo Nayo, Tombola Maboko Likolo, Pesa et merci, Tokonde Libaso na Congo, na Yesu Christo. Nous ensemble de la Bongo, nous avons conduit l'histoire, Seigneur, au sali à Minène et à Motolomi, Congo Nayo et Kumama. Merci pour être Bantela, Totambolaki. Ozalaki na biso elongo otikaki biso te esika nyonso ozalaki sepelaki kobatela biso liboso na makama liboso na mabaku na bitumba ndenge na ndenge olo osaleli biso boboto tokomi na kimia kati na bisika yango tolobi kombo na yo za lokumu topesi yo merci mpoza nzambe topesi yo merci mpoza papa malamu nyonso ya kuya nango milimo mabe ekouta na banganga bondoki ekouta magie ekouta na puissance nyonso ya molili oyo ekokota wapona kobundisa biso mpe kozangisa biso lipamboli kende kopenga na yango zangisa yango nguya mpe makoki tobondeli baso na kombo na Yesu Kristo oyo tobingani nyonso ya demo tozangisi yango makoki au nom de Jésus. Totelemeli puissance nyonso eza ya demo tobengani nguya nyonso oyo eza ya bokeseni ezala na mosika to mpe na pene oyo kotelema kobundisa biso tokwesi yango au nom de Jésus tozangisi yango makoki au nom de Jésus puissance nyonso bakokota nango na baposhe na basake na bango bamafuta oyo nyonso bakoempoke nguya nyonso ya molili mpona kobundisa ntango oyo kobundisa losambo oyo ebengani yango na kombo na Yesu tozangisi yango nguya mpe bakoki kolo tosengi lisungi na yo eza na biso elongo loboko na yo esembola makatikati na biso ete tobikila bikama na pokwa na lelo na kombo na mokonzi Yesu nzambe na biso amen amen banda nano pesa bien aimé waza pembeni na mesa biloko ya bien bongisami azaka deja na esengo abina kata kobina kwa ebike siba ya koyemba kobina akolia alembe atondi abini lisusu bongo fete na biso ezokoba bongo bandeko soki babengi yo na loyembo mingi ezaka bayembi te tomoni bakombo na bango kutu na système osukasi bino nyonso tobeti bino limbambo omoi ata bato ya kuna bayemba mpo bino bokoyemba loko eza bino toboyi olia biso minute oyo na biso banzembo kilometrike awa etali yo nazokata yo 4 minute te suka concentre nzembo no wana tobengi vrai maître batula azoyembela mokonzi toyembo alengela
tozwa sel Lauriane. Rejeté par ce qui bâtissait, mais qui est devenu la principale des larmes. Son nom c'est Jésus, la parole est la lumière, l'interprétation exacte des petits respirés. Alléluia, alléluia, Jésus la pierre angulaire. Alléluia, alléluia, Jésus la pierre angulaire. Mais qui est devenu la force des langues. Son nom c'est Jésus, la parole et la lumière, l'interprétation exacte des petits respirés. Alléluia, alléluia, Jésus la pierre angulaire. Alléluia, alléluia, Jésus la pierre angulaire.
Eidai Kembo na Nzambe Etoti mokili Batu na kangai Wapi Nzambe na yo Nzambe na ngai Afandi na kembo Kumama yawe Kumama yawe Kumama yawe Afandi na kembo Lelo memo bali Nzambe na zonga kasi mate Tika na emela yo Makasi na anga Kumama yawe Kumama yawe Kumama yawe Kumama yawe Batuna kanga Wakiza mbela yo Nayano ina lolendo Afati na kembo Welo memo bali Zambe ya zonga kasi mate Tika na neto na yo Makasi na anga Kumama yawe Yesu Kumama yawe Kumama yawe Asia Yesu nanga Kumama yawe Kumama yawe Kumama yawe Pas la mort qui n'aura comme la mana. Siméon avait la promesse, il ne verra pas la mort qui n'aura comme la mana. Siméon avait la promesse, il ne verrait pas la mort qui n'aura comme la mana. Yesu Mesia, lobi komangana maboko mayo Nzambe. Elo soka esika ya bakangani bakomi bato na bosomi. Esika ya batolami na mabota yo opesa bango ntina. Ata butu eumeli suka, ata butu eumeli suka, ata butu eumeli suka, ata milili eumeli suka. Alléluia. Siméon avait la promesse, il ne verra pas la mort, qui n'aura comme la mona. Siméon avait la promesse, il ne verra pas la mort, qui n'aura comme la mona. Et à Donaka, Seigneur, Yesu Messia, Kobi Komangana Maboko Mayo Nzambe.
tozosaka esika ya bakangami bakomi bato na bosoni esika ya batolami na mabota yonde opesaka ntina ata butu eumeli suka ata butu eumeli suka soka tongo yako ezali oyesu oyo kutanaki na petio ye balobaki butu mobimba ntango pole emonanaki nzambe pole na bolimo olobaki tozala niki na yo nde okobutela pekesa ye kuba ya nzoto te pole na bolimo olobaki tozala niki na yo nde okobutela pekesa ye kuba ya nzoto te.
mokili wana yeba ke nzambe oyo asi apesi yo bia solution okomona makambo na yo motindo nini ekokongwana likambo ezalaki makasi ekokoma pete betela lisusu mokonzi yesu maboko makasi aza nzambe ya bomoi gloire à Jésus. Merci. Amen. Amen. Ah. Et s'il est dans l'hôtel? Hein? Tope manani. Nzambe pe aza malamu. Tala ndenge atieli biso plafond likolo. Akitisi moi ye moko. Kaka tango mitoki wana ezosila ozokoma pe kimia. Bongo olanda liloba na Nzambe na tina. Kitoko ha? Kolo pambola yo na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na biso ya mwasi na Dej kwa mati kuna kotandela biso biloko na mesa. Amen. Na souhaité bino bon appétit d'avance. Na ebi ke lelo zoli apo ozotonda kitoko. Kolande losango epa na mosali ya Nzambe. Nzambe na nguya nyonso, Nzambe monene. Tone tolio tokumisio pona bola mosali bomo ya sœur na biso azaki na mokumba na zemi aboti na kimia tolobi kombo na Yesu lokumo wana ba mosusu bakofi bana bakofi meye na mwana bazana bomo tolobi kombo na kumama mobateli na libumu kaka ini mobateli na mokili oyo batela mwana na mokili oyo pambola ye akola malamu atambola malamu abika malamu azana maele ya bomoto azana maele eleki maele nyonso nde liloba na yo kolo akola na kati na kotosaka parole de Dieu nyonso ekotelema bamaladi mwana lunga yango milibu mabe banga ye na kombo na Yesu Kristo torekomande mwana maboko na pambola baboti na ye bazanga te ya kolesa ye pe kolatisa ye Matabiso tobeteli kolo Yesu Kristo maboko makasi Petro lobiete kola pambola moko na kombo na Yesu. Amen. Topesi ba bien-aimés nyonso bote na kombo na Yesu Kristo. Est-ce que na sima kuna bozoka biso? Bozoka. OK, kola pambola bino. Ndeko Jean René soki losambo esili okene na lombango te okutana na apôtre Jean Ngoma. Kola pambola biso totelemi mpona kotanga mokanda na Nzambe. Tozwi chapitre 23 verset 37. Tangi na kombo na Yesu Kristo. Ok, Totangi, Matthieu chapitre 23, verset. Pour la compréhension, comme on entend dans verset 34, qui est assez. Ok, Totangi na kombo na Yesu Kristo. C'est pourquoi voici, je vous envoie des prophètes, des sages et des scribes. Vous tuerez et vous sacrifierez les uns. Vous battrez des verges les autres dans vos synagogues. Et vous les persécuterez de ville en ville. Afin que retombe sur vous tous les sangs innocents répandus sur la terre.
Depuis le sang d'Abel, le juste jusqu'au sang de Zacharie, fils de Barachi, que vous avez tué entre le temple et l'autel. Je vous le dis en vérité, tout cela retombera sur cette génération. Jérusalem, ok. Selon les totangi ma omi oyo banani de baboma basakoli Jérusalem. Amen. Péché monene à Jérusalem parce que abomi basakoli. Alobi na kotinde la o basakoli. Na kotinde la o bakomi. Na kotinde la yo ba prophète ba scribe bakomi okoboma ba mosusu okobaka ba mosusu na ikulus okonyokola bango wete kwe ya likolo na bino makila oyo bokomaki esoponaki na mabele obanda makila na bele moyenge beniti na makila na Zakari obomomaki na kati na tepelo pe na etumbelo makila wane kosopana likolo na bino abi Jérusalem qui tue les prophètes. Jérusalem, bino bozo boma basakoli. Pe bozo beta mapanga batinda myo bazo tindela bino bango. Otala ndako na bino kotika la désert. Amen. À cause ya koboma ba prophète ndako ya Jérusalem etikali lisobe. Amen. Etikali ya kokauka. À d'autres termes comme lié à ride. Et comme esika ya kokauka kembo za lisusuté. Amen. Auditala ndako na bino kotika la lisobe pe bino kokomona ngai lisusu te kino bino bokoloba apambolama oya koya na kombo na kolo. Amen. Na ebiso tilelo péché à Israël et ça pour aboma les prophètes aboma basakoli a crucifié ba mosusu ondo batango bazobaka Yesu na ekulusu sezangi les prophètes bazoboma yi. Oh, Jésus-Christ c'est pas un grand prophète. On a Bible dans un des grands prophètes. Amen. Pour grand prophète, il faut un enseignement. Amen. Sauf qu'on a mon il faut un lilatisi. Nata aboyokani yakala, mosakoli monene ezalaki Moïse. Lilatisi ne ezalaki Mobeto. Mwasi ya Moïse ezalaki Israël. Est-ce que vous avez un Natango tozali mosakoli monene nde Yesu Kristo. Selon Deutéronome 18 nde Yesu Kristo lilakisi na ye ngolu pe solo. Amen. Mwasi na ende église oya yo mosakoli ya monene lilakisi na memeza ola pambola biso bozo boma basakoli pe bozo lapide baoyo nazotindela bino na bango tala ndako na bino kotikala lisobe soki Israel atikali lisobe yeba keza na esika moko bayambi Yesu ola pambola biso soki Israel atikali désert to Jérusalem etikali désert yeba keza na esika moko bayambi Yesu. Amen. Tozongela nano Matthieu chapitre 21. Toba dans le verset 42. Matthieu chapitre 21, verset 42. Jésus leur dit, n'avez-vous jamais lu dans les Écritures la pierre qu'on rejetait, c'est qui bâtissait, libanga oyo babwakaki na batongi
est devenue la principale des langues. C'est du Seigneur que cela est venu. Et c'est un prodige à nos yeux. C'est pourquoi je vous l'ai dit, le royaume de Dieu vous sera enlevé et sera donné à une nation qui en rendra le fruit. Celui qui tombera sur cette pierre s'y brisera. Et celui sur qui elle tombera sera écrasé. Après avoir entendu ces paroles, les principaux sacrificateurs et les pharisiens compris que c'était d'eux que Jésus parlait. Et ils cherchaient à se saisir de lui. Mais ils craignaient la foule parce qu'ils le tenaient pour un prophète. Celui-ci, c'est le prophète qui devait venir. Le grand prophète a visité son peuple. Amen. Sauf que va venir le grand prophète. Le prophète est majeur de Zakan, Nzambe et Moko. Moto nanzoto okoza la mosakoli monene. Moto ya botami na mwasina, mobali ya botami mosakoli monene te. Le grand prophète, c'est Dieu lui-même. Pour la mosakoli monene, il faut Nzambe. Yango pas Moïse, Nzambe a commission mosakoli monene. Alors bien que Moïse, je te fais Dieu. Na commission Nzambe. Mais Moïse a zande moto, Nzambe a commission Nzambe. Mais Yesu a zande Nzambe, mais a commission ni moto. Et te la yema boko, yenda kotere ya minene na moto la lelo. Amen. Alors dit mon continent Nzambe kolongo pe na bino et kopesa mana nation moko oyo bakobota mbuma. Pona bino libanga oyo baboka kina batongi. Yango nde komi moboko ya ndako. Ba principaux sacrificateurs basoso ya bia Yesu azolo bande pona tina na biso. C'est-à-dire que biso nde toboka ki libanga. Baluki ba bomaye mais comme bato nyonso bayeba ki Jésus que il est le grand prophète. Moye ba bomaye zate. Yesu akosela miracle pe moko na lelo na kombo la Yesu Kristo. Oya zondi mama lobo kanenge tote yawa. Azosala ba opération sa cicatrice. Azo kango la bato, azo biki sabadeli, pote yende wa teli libanga motema koyokisa masoni ti amen. Soki bachona ki on a 2018 bota kate, 2019 ko bota. Oya ndimi yango betela ko Yesu Kristo maboko. Siko pondi misama ya solo ke Israel nde baboka ki libanga. Tango ekomi na ta ya batoma. Batoma basali miracle moko na kombo na Yesu. Acte chapitre 4. Tobandi na verset 10 tokiti na C. Acte chapitre 4 verset 10 tokiti na C. Pon dimawa ke libanga o baboka kezaki nde bayuda nde baboka libanga. Mais soki bayuda baboki ata esika moko songolo. Lelo kokene natali na télévision mikolo ba batala LM TV. Bato babi au pèlerinage. Tokende kotala esika bakundaka Yesu. Tokende kotala Capernaum. Tomona mai ya Jourdain. Mai ya Jourdain ya Israël eza sous neloko te. Lelo mai ya Jourdain la tandoto. Elanda yo te awa na Kisangani. Amen. On dit que mai ya Jourdain la noti na Kisangani. Lelo pe kopeto la au nom de Jésus. Obe visata ba visate. Soko ningi kenda ta na Amérique na France. Ok na Israël le boko kene netika lo kwa mboka pe ok e ko kene te ko esika bakunda ki Yesu ata okoti na kunda bakunda Yesu eza itu na loko te ata itu na kunda te Jésus Christ eza yonde parole tozo expliquer yango amen. Ok otangi Acte chapitre 4 verset 10. Ok tina 12. Sachez-les tous,
Et que tout le peuple d'Israël le sache. C'est par le nom de Jésus-Christ de Nazareth que vous avez crucifié. Et que Dieu l'a ressuscité des morts. C'est par lui que cet homme se présente en pleine santé. Jésus est la pierre rejetée par vous. Et qui est devenue la principale de l'angle. Bino nde bobaka kiene kulus wana kokokisa likomi ke ozwi libanga bino batongi bolongoli libanga tango balongoli libanga ndako etikali likolo ya brick. Amen. Soki ndako etikali likolo ya brick yeba ke ndako wana koza isu makasi te pote fondement nango ekomi mabele. Maudit soit celui qui se confie dans l'homme. Amen. Totanga quelques écritures o Yesu atiki bango, atiki Jérusalem, atiki Israël, aye le pana biso mabota biso bapagana. Acte chapitre 13 bandamba na moko a verset na yango 4 tokiti na se. Ok, 13, 44. Ok. Et à l'issue de l'assemblée, Acte. Oui. 13, 44. Acte 13, 44. 44. Le sabbat suivant, presque toute la ville se rassembla pour entendre la parole de Dieu. Les Juifs, voyant la foule, furent remplis de jalousie. Et ils s'opposaient à ce que disait Paul. En les contredisant et en l'injuriant. Paul et Barnabas leur dirent avec assurance: c'est à vous premièrement que la parole devait être annoncée. Puisque vous la repoussez et que vous jugez vous-même indigne de la vie éternelle. Voici, nous nous tournons vers les païens. Amen. On dit que Yesu atika Yerusalem ayeba bapagano. Lelo Yesu amonde la parole ezote olelo. Pasteur azo continuer teya, azo kotanga. Car ainsi nous l'a ordonné le Seigneur. J'étais établi pour être la lumière des nations, pour porter le salut jusqu'aux extrémités de la terre. Le païen se réjouit et tous ceux qui étaient destinés à la vie éternelle. Amen. Ok. La parole du Seigneur se répandait dans tous les pays. Mais les Juifs excitaient les femmes dévotes de distinction et les principaux de la ville. Ils provoquaient une persécution contre Paul et Barnabas. Et ils les chassèrent de leur territoire. Paul et Barnabas secouèrent contre la poussière de leurs pieds.
poussière na bino na kola tikala. Et aller à l'icône. Ndako nyonso bakoya babino. Boko tala ndako wana. Mais soki bana bino te. Bopukola makolo. Ata poussière na makolo bango sa nini? Etikala. Ndako wana ekozala na passe. Po baboyi Yesu Kristo akochange territoire. Ok, tosi ça. Tandis que les disciples étaient remplis de joie Na tango bayekoli batolaki na esengo. du Saint-Esprit. Mpe na molimo mosantu. Amen. Amen. Yesu atiki Israel. Lelo aza na kati ya mabota. Amen. Amen. Ondimiki Yesu aza na kati na biso. Mabota Israel wana nde Jerusalem. Okondima lisusu bakisa likombo. Acte chapitre 22. Verset 17. Totangi 17 à 18. Après totangi verset 21. De retour à Jérusalem, Nakozonga na Yerusalem. comme j'ai prié dans le temple, Lokola na bandaki kosambela na tempelo. Awa. la vie en extase. Ngai na memamaki na molimo. Et je vis le Seigneur qui me disait, Mpe namoni nkolo Yesu azoba na ngai. hâte-toi et sors proclame de Jérusalem, Bana mamangu mpe bima na Jerusalem. parce qu'ils ne recevront pas ton témoignage sur moi. Po ete bakoyoka te litatoli na ngai Yesu oyo ndenge okobela yango. Bima na Jerusalem. Et je dis, Christ. Yango Jésus-Christ atiki bango lelo oyo aza epai na biso. Amen. Ondimi ke Yesu aza epai na biso. Lokolo ndimi yango akosala eloko moko na mokolo na ye. Amen. Akosala eloko moko na mokolo ya lelo. Libanga babokaki na batongi. Yango nde ekomi principal de langue. Yoka sikoyo tokei. Écriture oyo totangaki lobi bakomaki yango te na tableau 1 Pierre chapitre 2. Tobandi ata na verset na yango te. Wana tozobakisa ba écriture po ete yo ozwa précision miliki ya molimo po ezali peto. afin que par lui vous croissiez pour le salut. Po ete na nzela na yango bino bokola oyo na ntina na lobiko. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, Soki bino bomeki ete kolo aza malamu. Est-ce yo meki ete kolo aza malamu? Soko meki ete kolo aza malamu, yo kasi ko ndenge basoloba na yo. approchez-vous de lui. Bopusana ni pembeni. Édifiez-vous pour former une maison spirituelle. Otongama po ete bosala ndako moko ya molimo. Eladi ke ndako ya David ezaka yo nde libanga batelo. Otakatoliki te oza libanga. Est-ce nini oza libanga? Oza fort. Nzambe abotaka Nzambe. Amen. Nzambe abotaka Nzambe, abotaka bana ya Nzambe. Ndenge oza wana okomi fort. Yoko komi libanga, ozotongama likolo na libanga oyo bato baboyi. Amen. Odidi. Totumba bambeka ya molimo lelo tetumba mbeka banyama te losambo na wande lelo koma mbeka ntango totatola kombo na Yesu ntango toprie tozokonfese kombo na Jésus yango nde sacrifice tozokonza etutele tozwi mbeka mpo na biso mbeka moko akufa c'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Yango mosakoli moko atekoteko yaka na mbeka yaka na pigeon oyaka na taba tokoma tosala mbeka mpo mika na pasi nyama ekufa litu mpona moto te oyo Jésus-Christ ata kufa deja mpona biso. Amen. Abi ata moto moko te atikali na ndako ya Saul. Abi eza kaka na Mefiboshet abukana makolo mpo ntango liwa ya Saul ezalaki bazokima na ye nde abukana makolo. Israele babukana makolo mpona kobwaka Jésus. Me Nzambe akotika Israele bongo te akozongela bango. Me lelo te ifo biso tokenda na enlèvement soki makambo na biso esili nde Nzambe akotala Israele lisusu. Amen. Betela kolo Yesu Kristo maboko bikelekele mpona lokumu na kolo. Bon, yoka sikoyo moto ndime. Verset 9. Pas esika toza. Verset 9. Ok. Vous, au contraire, Kasi bino
nakoleka. Vous êtes une race élue. Bozali libota oyo eponama. Un sacerdoce royal. Bonganga ya bokonzi. Une nation sainte. Ekolo moko e sainte. Un peuple acquis. Libota oyo esombami. Afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé. Libota ezwami po ete botatola babolamu to maloba ya oyo abengi bino. De ténèbres à son admirable lumière. Andimisi bino na milili katalisi bino kembo na ye mipele na ya mene. Amen. Tozali libota moko kitoko. Oke tokitoke. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple, et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde, et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Amen. Pena koyebi soke soki okende Ephésiens chapitre 2 akende koyebi soke tozaka libota te tozangaka mpe Nzambe na mokili. Ephésiens chapitre 2 tobandi na verset 11. Batanga wana. Kanga maloboza moto na esengo. Koluka lisusu Yesu na Israele te Yesu akomela lelo. Ondimi ke Yesu akomi lelo. Oya ndimi yango pe komona miracle ya Yesu lelo nom de Jésus Christ. Komona bikama na lelo. Verset 11 to kitina. Verset 11. C'est pourquoi vous autrefois païens dans la chair, appelés incirconcis par ce qu'on appelle circoncis. Et qui les sont à la chair par les mains de l'homme. Souvenez-vous que vous étiez en ce temps-là sans Christ. Privé des droits de cité en Israël. Étrangers aux alliances de la promesse, sans espérance et sans Dieu dans le monde. Mais maintenant en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés, vous avez été rapprochés par le sang de Christ. Amen. Yesu akufi tango batie na kulusu nani shida samoni deja ke Yesu kokende kokufa on bozo mbongo na bino banganga bozo mbongo na bino babi jamais so ça déjà va te sili tokozongi sa Yesu te va te se komi koklie sili yo soka mbongo no sana ngoni ngoni shida sipa tela babi mbongo na kenangwa shida sipa kwa kena mbongo wana te. Oh, Judas a kobika te. Soki Judas a kende na mbongo na mbabika. Mais le quoi Judas a kende na mbongo te. O ba benga ka mbongo na mbongo ya makila. Amen. Mbongo ya makila. Judas a topi mbongo na tempelo. Na kati ya temple. Tango bote ngo na kati ya temple. Yo kana Yerusalem. Banga ndandu balobi biso pe to kotia ngo na kesi na biso te. Banga ndandu be ba refule mbongo. Balobi nango betokende kosomba nango mabele elanga ona kokundama ya bapaya. Amen. Tale sika yozo eteni ya mabele na Israel nandela makila na Yesu nde mabele sombama oyo mopaya okundama. Amen. Amen. Oyo aza mopaya tombola maboko. Oyo aza mopaya sele yoza mopaya yoza mokolo boka ngapi na za mopaya. Moto nyonso ya mokili akobika te. Mais biso bapaya pe balekinzela nde kunda na biso basombela biso na nzela makila na kola biso Yesu Kristo. Amen.
Amen. Aujourd'hui, droit de citer na Israël. Ah, bien-aimé. Tozalaka na Nzambe te. Metala tozwi Nzambe. Na nzela na makila na Yesu. Tokopesa makomiawa. Tokolemba. Mais tokende nano lisusu. Hébreux chapitre 9. Hébreux chapitre 9. Ok. Non, tout à Romains. Romains chapitre 9. Romains chapitre 9. Soit verset 25 au Kitinase. Romains chapitre 9, verset 25. Selon qu'il est dit dans Osée, j'appellerai mon peuple celui qui n'était pas mon peuple. Et bien-aimé celle qui n'était pas la bien-aimée. Et là où l'elle disait, vous n'êtes pas mon peuple. Ils seront appelés fils de Dieu vivant. Amen. Bien-aimé, bademo nano bazoyeba Yesu tango ye bazondima ke Yesu aze mwana ya Nzambe, Yesu aze Nzambe. Parce que Christ signifie oin, Christ signifie esprit. Amen. Christ signifie fils de Dieu. Oh, mon fils de Dieu, c'est Dieu lui-même. Amen. Donc on bademo bazoyeba mais Israël bazobunga baondima te mais bademo bazoyeba ke Yesu Kristo mwana ya Nzambe. Yango na ndimaka ke même bandoki ndenge basalia bayeba kapi basali ya Nzambe ya solo. Est-ce que dans un document va ko témoigner tombo la mosapi? Azali bandoki pe bayeba ke mosali ya Nzambe ya solo oyo. Oyo pe aze mosali ya Nzambe ya manœuvre. Associé Yesu na makambo mosusu. Yango balobi ke bakosakola na kombo na ngambe na koloba ke boza ya ngai te. Ola pambola biso. Yoka ndenge bademo bazoyeba. Luc chapitre 4 verset 41 totanga tanga. Luc chapitre 4 verset 41. Des démons aussi sortirent de beaucoup de personnes. En criant et en disant, tu es le fils de Dieu. Mais il est menaçant et ne leur permettait pas de la parler. Mais tant que otambola na mabele akesani na bato nyonso na ebisi yo boye Yesu soko luki elelo oye lobe komone ne loki mosusu oye baye il faut bato bazalaka na ye bapesa bino sini yango mokolo bazoboma ye il faut moto moko azalaki pembeni na ye aya lobengi bango ona kopesa ebeze ye wana po Yesu azalaki elo moko mone lokola Pierre, elo moko mone lokola Jean, elo moko mone lokola nini basali ya lelo oyo balingi komikitisa te moto alingi akoma lokola Nzambe. Yesu nano ayebanaka te mais yo olingi mitombolo koma wapi o archibishop o ngai nde archevêque o ngai nde boyi. Bien-aimé, tambolaka na nzela baluka yo eyende apotre nguma otoyo kaka ye wana ye kaka oyo suka kaka ye wana suka kaka ye wana. En réalité dans l'homme c'est l'esprit, le souffle de Dieu. L'homme regarde par l'apparence mais Dieu regarde le cœur, Dieu regarde l'intérieur. Amen. Bato batalaka nzoto neti oki lelo il faut mona passer moko libumonel na mandefu olobi c'est le roi de l'Éternel mais keba nzamba koloba ngoke na poni te
pambola biso. Nganga nzambe mokonzi mobimba azobunga Yesu. Mais azobunga. Il faut kaka bato bazalaki ne balakisa oyi. Lokola pe lelo boyeba Yesu. Il faut bato Yesu azalaka na bango. Oyebi ke Yesu amema bato moko bakangami. Amema bango na likolo. Asali bango bato. Apesi na bamosusu bapase, badokter, baevangeliste, banani mosusu, baapotre, pe banani, baprofete, amen. 5 dons ministériels. Lelo na église, 5 dons ministériels des osales. Toza isu makambo ya mosakolitaire, mosakolitaire, 5 dons ministériels des osales. Amen. Évangéliste, atakamona ya bitina ya apôtre te, atakamona ya bitina ya pasteur te, évangéliste na docteur bataka lolenge. Amen. Mais na kati ya ministère, tozaka na bapapa, tozaka pe na bayaya, tozaka pe na baleti, molongo ezali. Mais na likabo toza ndenge. Ete ya kole subiso maboko bikelekele. On a le temps d'entendre. Batemo bazoye banzambe. Mais yo moto mobimba bozo bateke Yesu azaka nzambe. Ozo bwaka libanga. Ozo telika na mokili. Na personne qui comment batemo ba ba bien serré. Mais yo ndima ke banzambe bazami sabe. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Et ça a la Bible. Il y a un seul Dieu, mais Dieu en voit sa Père, Dieu en voit sa Fils, Dieu en voit sa Saint-Esprit. Donc on va demander la chose. Chaque chapitre 2, verset 19. Et la parole était, et la parole s'est faite, elle a habité parmi nous, pleine de grâce. Et toi, ma votre bien-aimé. Attendez. Il est pas bon. Bato di mateke. Yesu nzambe nda kitaki wana na nzoto. Oba makawana ezaki nde mwana. Ya za mwana papa ze mosusu. Boza likolo ya libanga te. Boza likolo ya brique. Oba ke église na bile kobuka. Bakangi okuna bima na kati na bango. Kola bango la biso. Toke lisusu. 1 Jean chapitre 4. Bandina verset 1. Bien-aimé, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont de Dieu. Car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Reconnaissez à ceci l'esprit de Dieu. Tout esprit qui se déclare bibliquement pour Jésus-Christ venu en chair est de Dieu. On a Bible, Adam moto te. Baptisé na kombo na tata pe na mona elimo sa. Baptisé batonyo au nom de Jésus-Christ. On a voté ça que le nom au moko epesa na biso c'est le nom de Jésus. Yango nde to benga na kanango ba démon, yango nde longola ka lisumu, yango nde sukola ka biso. Amen. Aujourd'hui baptême au nom de Jésus ozongi chaîne. Loki ne samedi. Okoyeba mosakoli pourquoi bakanga ye na basinga. Ala la ngambo mikolo tuku kama misatu na libwa, ala la ngambo mikolo tuku mine. Mukolo moko lokola mbula moko. Pe okoyeba singa yango kombo nango ni. Pe okoyeba eloko nini nde akakokango na moto na singa. Wana nde basinga nyonso kokoya au nom de Jésus. Singa libade obala kate okobala au nom de Jésus. Singa libade osoka mosala te okosa mosala au nom de Jésus. Oh, bah là, tu as un masque de vieillesse. Oh, ceux qui m'ont assimilé déjà Jésus-Christ. Allez, sur un masque de vieillesse. Si masque on est pour le roi. Et pour commander, il y a un tapis à circonstance. On dit, mais il y a un poids, ça veut pas qu'on parle au nom de Jésus. Amen. On a coquin de ceux qui savent qu'on a un Christ. Tous ceux qui sont noirs. Tous des gens.
verset 7. Zakana chapitre moko. Verset 7. Déjà. Verset 7. Verset 7. Car plusieurs séducteurs sont entrés dans le monde. Et ne déclarent pas publiquement que Jésus-Christ est venu en chair. C'est lui que je suis le Père descendu du ciel. Je suis le Père descendu du ciel. Celui qui était, c'est le séducteur et l'enfant. Prenez garde à vous-même, afin que vous ne perdiez pas le fruit de votre travail, mais que vous receviez une pleine récompense. Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Amen. Amen. Mon père, pourquoi m'as-tu abandonné? C'est comme tout n'a pas que tata n'a qu'à s'azaki. Pour abandonner mon tosi, pour faire la naïe. Tant que je vais abandonner que Ngana za na kati ya tata. Tata za na kati na ngai. En réalité, dans le bas qui boit. Oh, Yesu akufa. Il faut Yesu alata ndakota na kati ya ndako. Ndako na baki nzoto. Oh, Yesu ndi esprit de Dieu. Alati nzoto. Ayeka ka pondo te souffrir. Bona nini na ndela na ekulusu. Tango akokufa ame malisumu na amen. Tena sima akozonga kofanda na yo. Akozonga kofanda isu lokola nzoto te. Mais akozonga ndeko kofanda lokola esprit na kati na amen. Est-ce qu'on dit que moto no so ndimeli Jésus-Christ azaka cet esprit na kati na ye? Amen. Oh, Dieu est esprit. Amen. Bato nyonso bazoloba ke Yesu oh wana azaneka mwana azanzambe te nzambe akumbisaka bato nzambe soka alingi yo te akobombela yo makambo meme Israele nzambe aboyaki bango babika Michel azwa lisakoli alobi boye Michel chapitre 5 alobi boye Bethléem na yo nde ya solo mokonzi akobota pe professeur ozami ke vierge akozwa zemi akobota mwana nde bazozela mesi oyo babenge Christ il faut babenga ye moto akobota il faut azala vierge mais tala Yesu mpona kobomba makambo Israele babika te mpe bato ebele lelo babika te Yesu ake olia luka vierge moko oyo afanda pamba oyo babali nano bapeseli nano mbongo ya libala te ye ake kobotama epe na vierge Marie fiancé eza lokola bafiancé oyo ya yo te fiancé oyo basapesi mbongo bayaki deja na lungulungu batiki mbongo babali bapesi mbongo me etikali ndokota na ndako ya libala me bango mpe na Joseph bazofanda esika moko me bayebani nano nzoto te bazaki bafiancé sikoyo zemi ya nzambe ye esa nini bato bakolobaka eza zemi ya nani ya Joseph te esiti yango olobaka yo mwana ya Marie mwana ya Charpatier po basala nini babunga me yo oyebi ke Yesu azandeli mpe uta na likolo mpe kita na se amen amen me na miso na Israele abombani neti mpona bato mosusu lelo na mokili na miso na bato ebele Yesu abombami me na miso na yo oyo ye lelo nzambe amilakisi polele amen ondimi ke nzambe amilakisi polele ondimi ke Yesu aza nzambe moto andimi ke Yesu aza nzambe abetela nano ye maboko betela ye maboko Yesu aza nzambe Jerusalem likolo ya brique nde nzambe alobi na mosakoli balusa elongi na yo tala Jerusalem
jingela yango na bitumba. Moto soka kwangi akoki libanga bitumba nde landaka. Soko kwaki Jésus ondoke kolanda. Masombo ekosimba. Bakotindela eloko moko libabe kolanda yo. Bapese kolanda yo. Mais on attend à Jésus. Mi bébé bambonge akoningana te. Amen. Amen. Malusa tala bango. Tala Israël. Kongola loboko na polele. Awe zana tango teli suna tanga ko tango ke na lingina sambe. Toko bandela ngo atalobe. Loboko polele elinga pe ko lakisa épée dimina furo. Amen. Kanga ndamela tsamanga toka bimisi mopanga libanda ndako lango. Nde atalisi yango sadi kanda na lewa. Soko taina 1 Chronique chapitre 21. Israël basumuki na nzela ya David basali dénombrement. Dénombrement na tango ya kimia. Zamba alakia fulukisa libota lokola sable de la terre. Oba oki kotanga te. Mais David aya sali dénombrement. Zamba tindi passe. Balobi ke ange azotambola na épée. Polele. Bato babeli. Bato bazokufa. Po épée ezalaki libanda. Mais tango David esengeli ke épée elongwa libanda, ange alobi alokolo mikitisi kendo tumba mbeta. C'est-à-dire eloko elongolaka kanda ya Nzambe ezalaka nde mbeka. Mbeka moko oyo elongola kanda ya Nzambe, c'est le Seigneur Jésus-Christ sur la croix. Amen. Tango David akatumbi mbeka, sikoyo ka Nzambe alobi na ange de l'Éternel, ange zwa mopanga na yo, zongisa na furo. Ekomi tango ya kimia. Tadi tango ya bitumba ezaka soki epesa polele. Kanisa tango bakanga Yesu. Pierre adimisi épée na colère. Soki épée dimi ko makilesa nini? Akati moto moko litoi. Soki makambo ezaka mokilo si banzelo na ngende babundela ngai. Zongisa mopanga na furo. Ezala no tango ya kanda te. Naende na tango ke bato mabe basala nini? Zongisa épée na kati ya furu. Loboko elakisaka épée. Lobi na kotalisa moto moko abunda bitumba. Na 2 Samuel chapitre 23. Adindi bitumba na épée moto na Israël ngambe moko akomi banguna ba Philistin. Loboko elembi ti balobi ke mopanga etikali ekangami na loboko. Eza attaché na loboko ka yango moko. C'est-à-dire que loboko na mopanga ekomi eloko moko. Abomi bato tina suka. Yango tolobi ke tango épée dimaka libanda eza kanda ya Nzambe. Tango palo bina prophète balusa elongi tala engumba elongi ameze ya malamu te contre la vie elongi ya kanda tala elongi yango Yesu ndenge atala bango na elongi ya kanda. Luc chapitre 19 okende pembeni ya kosuka tosambela. Luc chapitre 19 partir à verset 41, je crois. Luc chapitre 19. Luc 19, verset 37. Et lorsque déjà il approchait de Jérusalem, vers la descente de la montagne des Oliviers, toute la multitude des disciples, saisis de joie, s'est mis à louer Dieu à haute voix pour tous les miracles qu'il avait vus. Il disait, béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur. Paix dans les ciels et gloire dans les lieux très hauts. Quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus, Maître, reprends tes disciples. Et il répondit, je vous l'ai dit, s'ils se taisent, les pierres crieront.
Amen. Approchez-vous de moi, pierre vivante. Sauf qu'Israël va dire qu'il y a des ata bazokumisa na bakuna te awa na lugwara bazokumisa Yesu aza le roi, Yesu aza mokonzi. Amen. Bango bazozela Messia ya akita soka ya ndenge nini mais biso toyebi que Jésus-Christ il est le roi, car le roi des rois. Amen. Atolenge na kati na biso kita. Comme il approchait de la ville, Jérusalem. En l'envoyant pleura sur elle et dit, si toi aussi au moins en ce jour, qui t'est donné, tu connaissais les choses qui t'appartenaient à ta paix. Et maintenant elles sont cachées à tes yeux. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront. T'environneront des tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne resteront pas à toi pierre sur pierre. Parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Tu peux bérer les noms. Zamba ye kotala yo. Mezo e batango zamba ye kotala yo te. Elongi ya Nzambe lelo eza kimia pona yo. Kosuki sana biso pona elongi ya Nzambe kimia. Moto nyonso lelo Nzamba kotala yo elongi ya kimia. Kotala ya Nzambe ezaka lipamboli. Kotala ya Nzambe ezaka nde kombo na ya tie likolo na biso. Yoka Nombre chapitre 6 verset 22. Wana nde tozosukisa. Nombre 6, verset 22. Nombre 6, verset 22. Ceux qui disent 27. Okay. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à Aaron et à ses fils. Vous bénirez ainsi les enfants d'Israël. Vous leur direz que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel lui sa face sur toi. Et qu'il t'accorde sa grâce. Toi. Et qu'il te donne la paix. C'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël. Et je les bénirai. Amen. Tombola moloboko. Tomona yo. Baptême au nom de Jésus. Les comment tellement bien aimé tellement. Obanga soni te tellement.
Ok, yaka liboso ma sœur. Yaka. Betela kolo esumiso maboko. Tokipe osimami. Yaka liboso. Tokipe osimami yaka liboso. Lelo mokolo na yo. Toko simami yaka liboso. Betela na lokolo esumiso maboko bikelekele pona lokumu na kolo. Atoka kuna libanda toko simami yaka. Oka na kati. Nana simami koto baptême au nom de Jésus. Namoni de commencer na zoya. Betela kolo esumiso maboko bikelekele. Pona lokumu na kolo. Nani mosusu. Ote la bande koto baptême au nom de Jésus. Yo frère, oyaki. Yesu alobeli yo lelo. Ekombo elongolaka lisumu. Eza kombo na Yesu. Okoma mosantu. Otutu nyonso elongwa. Mababe nyonso elongwa. Nani moso asimbami? Abelema liboso. Nani moso asimbami? Abelema liboso. Osambela mpona bino. Nani asimbami mpona ozwa baptême au nom de Jésus. Nani asimbami? Olesu biso pambola ma sœur. Pambola ma sœur. Bafrere batakana mitema makasi. Bango po andima eza likambo. Mais mon pase azondima déjà. Mais azondinga atelema. Eloko moko ezokanga ye. Eloko ezokanga wana ekangolo au nom de Jésus. Telema oyo ozwa baptême frère. Telema oyo ozwa baptême au nom de Jésus. Telema oyo ozwa baptême. Eloko ezokanga wana eza nzambe te. Ezopekisa ozwa lipamboli. Telema oya. Tango bazotila loyembo oyo ezoya. Bayemba moke.
Wena likambo zongo na bokumba na bomo nayo. Pero ko tanga libanga na bomo. Oko yokisa masoni te. Oyemi oyembo. Yahweh, Yahweh, Salah, Yahweh, Salah, Lolenge na yo, Salah. Oh Yahweh, Yahweh, Salah, Yahweh, Salah, Lolenge na yo, Salah, Lolenge na yo. Oh Jésus, oh Jésus, Yahweh Mimonisa, oh Seigneur mon Dieu mon roi, oh Yahweh Mimonisa, Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge Zali, Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge Ozali, Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge Ozali, Nayoka yo, Nasango, Lelo yo, Namonara, Nayoka yo, Nasango, Lelo yo, Namonara. Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge Ozali, Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge Ozali, Yahweh Mimonisa, Mimonisa, Lolenge
nom de Jésus, bima. Bima, comment est-ce? Bima. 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 Bima, comment est-ce? Bima. Tikaye au nom de Jésus. Allez, bima. Bima. Omela kila mtoto ana. Bima, comment est-ce? Tikaye. Yana bisika bikauki. Seigneur. Seigneur. Seigneur, mwana bandeko basimami ya tango. Jésus. Pourquoi mwana pasi? Tala mwana ntote zosila. Oh Jésus. Fais-moi maladie libérée. Libérée, bima. Allez, bima. Bima, comment est-ce? Bima. Au nom de Jésus. Esprit ya maladie de bima. Allez, bima, ok, tikaye. Tikande comment soit là, tikaye. Bima. Bima. Bima, nous sommes carabole et ngolero. Nous sommes quatre à la chaîne. Bima, au nom de Jésus. Allez, bima. Esprit à femme de lui. Au gang frère. Pensez à tomber les athées. Non, mais c'est la maman de moi, c'est à vous tout là. Bima, au nom de Jésus. Esprit de mort. Allez, bima. Bima. Peut-être qu'il y a un accident. À coup de l'intérêt, ça bima. Bima, comment est-ce? Bima. À l'esprit de mort libéré. Libéré, donc il a comment est-ce? Olimo la kufa. Allez, bima. Bima, donc il. Oui, la maladie. Esprit de mort. Vous avez préparé le silence de la balai. Bima. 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 Vous avez préparé le silence de la balai. Bima. Vous avez préparé le silence de la balinière. Bima. Bima. Bima, comment est-ce? Bima. Au nom de Jésus. Vous avez préparé le silence de la bouteille au capara. Bima. Allez, libérez. Libérez. Accident à moto pour la ville. Vous avez préparé Bima. On est en mélange de Bima. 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 Kimia. Yo yeye sute kimia. Yo témoin bisa sute kimia. Bima. Bima. Songe siga utaki. Atika de commencer la kimia. Bima au nom de Jésus. Bima. Yo kotana comme on est sur Yesu. Bima katina Bima. Bima de ma Bima comme Yesu. Dema bobola. On t'a commencé la terre. Mamouna va chingali partout. Beaucoup va chingali Israël. Attends la bonne Kaouki. Et c'est le débat en nous Maria. Viva Oh Jésus. Nous allons le Seigneur. Quand nous allons là de la carte à Makila. Si vous avez suivi la carte à Makila, changez Makila. Changez Makila, Seigneur. Au nom de Jésus, ne croyez qu'il est diabète. Parce que vous avez la circulation normale. Vous avez une tension. Et vous avez une hypotension de l'hyper normale. Nous allons changer mon thème. Nous allons dire mon thème. Nous allons dire mon thème. Amen. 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 Omonde ngenza basalio. Kitoko. Tiobiki. Satana kimi musika. Okobi mwana na Nzambe. Ibango bango babwaka biso toyambia. Yango obanda lelo fotambola na esengo. Po libanga aza deja wa. Amen. Tobete la mokondi Yesu Kristo maboko pona mape ya TikTok.
Tozosangana na biso batei na bayembi bauti mosika kitunga eza wana na esengo ya kobina tia mwa eloko na kati po basungama na yango elombe yakoba pardon